Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi. Elengi. Boutique Bijou d'or Mossi. Elengi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi. Elengi. Bonjour, bonjour la famille. Mama Bijou d'or naye kaka kopesa bino conseil ndenge na mesana. Mama Bijou d'or nalobi eloko eleki merci na mokili eza te, elobi nango, eloba nango frère Patrice. Soki moto asalela yo bolamu, mpona akontinue kosala bolamu, il faut kopesa merci. Namona yango mingi na bandeko na biso ta mosusu ya Congo, asengi yo mbongo, otindeli ye code, ye azwi mbongo, mais na part na ye mpona kobenga yo ube mpona kokomela yo kosenga yo merci, mingi basalaka yango te, eza faute. Soki moto asaleli yo bolamu, il faut kosengaka ye merci. Eza vraiment très important. Soki moto asunga yo na vie, il faut ko reconnaître yango. Ba ingrat na mokili yango wana bozozala toujours na problème. Kozalaka ingrat te, kozalaka ingrat te, il faut topesaka merci. Ndenge moko pe ngai napesaka kaka Nzambe merci. Soki nalamuki na tongo, nalobi Nzambe merci na pema ofele, Nzambe merci na ba bienfait na yo, Nzambe merci, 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 merci. Donc topesaka merci. Merci. Ma Bijou alingi vraiment place oyo a aider bato na moins cher, mais omoni aza ya pusana mama, omona babiloko toye nango awa, alingi abakisa su bachambre awa, omona baplace oyo nyonso abakisa yango. Ngai so azali na mbongo, motu aza na biloko ya moins cher boye. Ah, ma Bijou, mpe oza na poto, napesi bana no mbote yango, omona okoma la patrona, mais mpo na biloko ya boye. Bonjour. Oui, bonjour. Okoyaka awa. Nga mpe nayaka awa. Nasepeli na baservice eza équipé awa, nazomona bato batandi badra bazwa nini, mais awa nyonso boye. Naopesa ide moko, asala sèche linge naturel, ambasi kaka eloko mwa molai ekausa bilamba. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou naye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna, bovanda kuna. En tout cas, tosaleli bino surprise, tochangeli bino bakiti, bakiti normal, ba divan tochanger, tochanger pe salle à manger. Epa na biso nde mosala, donc mosala ezokende nango malamu. Mama Nadine wumela wumela, botala salon na biso ndenge tochanger bakiti, tochangeli bino pe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre salon cuisine, ekomaka pe 2 chambres salon cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais d'ici. Merci.